Linyango da menge olele mangwanga ndoto mobuye komabeke nyango da odetie mangwanga ndoto mobuye komabeke linyango da melanie mangwanga ndoto mobuye komabeke kokwa meimbu wakpa aika meana kokpolon meimbu wakpa aika meana kokpolon meimbu wakpa aika meana kokpolon de balobi soso soso ya mobali ezali na nyama moko bazobenga ye na mboka na biso na lingala aza mwa fourmi moko noir azalaka na nzete ya busongo oyo eyambaka bambinzo tozolia lelo nyama wana soso alingaka ye mingi me nyama wana soki aye soki babuki nzete na elanga ekwei banyama wana balandaka solo ya nzete wana me soso alingi ye mingi soso tango azolia ye amikangi maboko ameli tango akomi na mongongo asa nini afungoli manzaka akangami soso asa nini akufi nde balobi ke na monoko ya mboka neti na yembi wana balobi soso ameli nyama nyonso na mokili akende siko komela esiko bamelaka te aye kokufa nyama kangami na mongongo bon na sepi mingi njalo iba journaliste abo pami ambi enyeni sengo enene inu ba wanima ba panyana ngando te jangi kokomo abo pete kokomo pe ba di partout njelo akene ho ya yeso sengo okiso bodo di hobo nako ka akene di yembe da wa akene di koloni jet nako ka akene kalo te nje bola sepi ino ya bukara nubo mundele ake adu akongo ebunda to banje hana akabogoje gandiande mais kobala masi côté na biso ya condition comme ya nini musenganeti nini parce que le log libali comment côté kamona et pas belo bobala na coutume ndenge nini na coutume na biso to seka liboso biloko ya yo tata tawana mamundoki zalaki to senga bundoki to sengi machette to sengi epasoli alors biloko na biso wana soki ozali mutemai okosenga munyama osengi filet osengi ndobani soki ozali mutu ya jamba osengi basinga bamutekwa na basinga oyebi singa ezaka bibine ezaki bazakubenda na baba masuwa basaka babina kabona baba bon sengi yango alors sengi biloko wana kasi ambongo bakotubake etali possibilité na yo tia moi sinon na valeur yomo biso tokotie la batalo te to tia ni moi sinon na valeur comme na yo ezalo kum kasi tokotia te olokola monta te biso zana na ndenge wana te. Voilà, merci beaucoup Bandeko Balandi à chaîne na biso aussi pas de vidéo TV Clever Lesenga Libosa Bilobelissima caméra Jean-Claude B6 notre coordinateur au Aosa Moussala Malamu merci na boss na biso je sais pas de vidéo TV depuis Allemagne na maman Nicoletta mode Bandeko Balandi ozali concept ya sika émission ya sika découverte des tribus et des provinces le quoi tout ça la émission ba découverte to bela mingi ba commune na ba quartier mais l'autre tout parce que au Italie RDCP tout ce côté na ba province ya ba tout na ba tribu to yeba lo lengeni bato bakongo bazalaka lolenge nini bato ya bandu bazalaka bangala bazalaka ndenge nini ba mongo bazalaka ndenge nini yango moni ozali ya liboso e bandi awa tozobela ba tribu na ba province nango yanzali na ba des invités na ngai na bango to beta lisolo ya province o tobela awa lelo mbote papa mbote ni comment on dit pardon comme na ngai ya menge modengo prénom alors surnom ozali mota province nini notre province c'est Bazuele. Merci beaucoup, voilà, il est de Bazuele, donc vous comprenez directement que non, Lelo, Tozo, la province, il y a Bazuele. Il y a un monde de la province à Bazuele, donc, puisque Bazuele, ils ont combien de territoires, Bazuele, ils ont les parties, nini, donc, il y a un monde de la. Chef, bonjour. Oui, bonjour. Comment on dit, pardon? Kumbo, Messi, Mgen, Manzanga, Aimé. Il pose à notre province, nini? Oui, nous sommes notre province orientale de Bazuele, de Bouta. Merci beaucoup. Donc vous avez compris que non, mes invités, Bazabatou ya Bazuele. Donc j'insiste à dire quoi? Vous qui avez voulu YouTube ma solo ya province Nabino.
contacter biso na numéro ainsi voilà to la province nous surtout parce que nous allons faire découvrir toute la République démocratique du Congo. Nous allons parler de toutes les provinces. Donc à la province nous surtout pour permettre bandu bazami qu'il y a poto au baï bamboka na bango tiba bamboka na bango nengi mboka na bango ezali mboka na bango bandenge nini et puis mboka na bango fandi wapi papa yo biozali tu à Bazuele. Il faut d'abord le loi fait comme la Bazuele parce que à l'époque le gouvernement il y a présent Mobutu Bazuele Botswana ngoni Bazuele va bazer bien Buta. Pardon. La province il avait quoi Bazuele lelo. Tozaki na province le bosia Mobutu Kisangani oriental. Alors le quoi va passer contre comme na Bazuele. District Buta. Ezaki district Buta ta Mobutu le l'autre comme na province biso Bazuele. Na Bazuele ce que dans la district ni. Dans un district à Bazuele. Donc, territoire territoire Aketi. Donc si je comprends bien, donc tu es Bazuele, une des provinces, territoire là vous allez Aketi. Voilà. Papa ils ont mon collègue pour mon collègue je crois au Botami côté quoi on a ici. Na Botami na kati ya Aketi. Pourquoi parce que baba Botama là ngo? Ngai na Botama ki na mission moko na intérieur mission Ibembo. Ah na Botama ki na mission Ibembo. Année ni en 1944 dans 12 mois le 5 donc il y a un mois il y a décembre le 5 si que tout le monde sur la Bazuele hein la province à Bazuele province à Bazuele ndenge zali wana et quand mana la province ni pemini nango province Bazuele et quand na Otuele côté Isiru alors et quand na province Mongala. Alors, province. La province, il y a nini ya ngamba Kisangani pe. Ah, ikagana Kisangani Chopo. Chopo. Alors, ikagana Isangi. Province Isangi. On a Ibiwan. Voilà. Merci beaucoup Siko. Bato Bazuele ba utawapi. Avant qu'on la Bazuele d'origine na bato Bazuele ba utawapi. Bazuele bazali Buta c'est-à-dire baboa bazali hein babenja bazali bazande bazali na baboa babenja bazande bango to wana bazaka ta Bazuele sukwana parce que tu es bara origine peut-être bato baronte moni biso ba mongo to utaka boye to e boye biso ba luba to utaka boye to isko bato Bazuele ba utaka wapi ba fana Bazuele baba boso fana nanu wapi biso to tamola mingi to uta dans Soudan to tamola na Soudan ti to ko bimana mongala à côté ya Lisala alors ba koko na biso bavandi wana na Lisala kabulani po datina ya mukolo na Alek kubula na zamu hapa si bawela na niki bawela na kili mo alikamo ya monte ya nyama leki na klut sedi makamutali basi mosi ya moba ya klut na mosi ya leki klut akei leki akei jamba atikeli leki mosi te abate libota ngo ndio kubaki na ye mosi tambali alors évidemment na bali matata wana takwazongaki sawo elela kate lekani alors sikawa leki alibo bisula yo kloto tukabwani tukumona nisute on aleki la bisuti ya komina mongala bumbati yale bayo koma na territoire ya Keti balbo biso tuzizama na biso awa to diba ndeko awa atete bazoi pe babenza bususu kuna bon bao to zaki na isala bakoko na biso batika koma bangombe alors to komi kuna to ziba benza bususu kuna alors to tiki kota la biso ngombe to lekani mamoke soki biso to solola mangombe bazo yoka kasko solola to solola na ndenge ya mwa koka na moke masasi ma yato babiso na likolo nsase alors to komati libenza o la biso na Aketi to komi sikawa ba to baboti biso na territoire Aketi bakoko baboti biso na territoire Aketi to komi babenza la Aketi alors ne sikawa to me sali ko saba ko bulani wana kubani ko zoba ba chefferie kukota baso lakita kubana na kula kubana kuna yango biso babenza
On dit bien babinza bouton na Soudan. Bouton na Soudan donc bouton na Soudan ti bouye na lisala. Bouton na lisala wana yana leki ba wele ni mwasi. Ale ba kabwani wana. Ale leki a continuer nzela na e akeiti akina akikufa na mina akiti. Tango koma na akiti bokuta ba kolomboka bazalaki. Kutaki ba kolomboka ba benza bazalaki ba pazana ki mwa mingi alors toujours bango bandi ko esprit biso li benja da bango o biso tikali ko solo ya go wana abukibo ni bukibo alors na ngombe tutwaki ni logibo odibo pele na ngombe epera biso kuna tuzwaki bango okebo pe okibo na ngombe alba odibo pele so na biso da bangonde yoko da kalandenge wana alors biso to mesende na oyo kuna ya akiti ya ba benja tukutaki ba kuna. Voilà, merci beaucoup. Je salue Élisée Mboma, Bijumbo Maman Bijumbo, présidente MDCC, de ma diaspora congolaise pour le changement. Maman Tété, Maman Rita, Maman Marthe, Thérèse Louzinga, la Suisse, est-ce que vous allez. Donc, nous surtout, on a besoin de Mikila Poto, donc, tout la province n'a eu contacté sur le numéro Zaliwana, Toroyape, Torokoma, Toroluka Batambo, quand on a Bango. Donc, c'est une émission où vous allez découverte des tribus et des provinces. Si papa, tant que vous faites na Akiti, vous faites Akiti, si vous Panzani, nakata Akiti wana, vous avez village combien nakata Akiti? Nakata Akiti tozela ba race, c'est-à-dire ba benja bazali. OK, voilà oui. Bazande bazali. Wana bikolo bikolo. O ba ki ba ko c'est-à-dire nakata ya territoire. Territoire Akiti. Kasi da ba village kuna tozela ba village da bango. Kasi tozo ka akota moko ya babenja. Alors na territoire tozali na ba race mususu bazande babenge mbuza ba contribuer dans carte le territoire de Akiti. Alors buganga mangwandi bote mukini mangu kuna na yakoma ba kuvanda ya biso na Akiti ali tukomine bango famille moko tubadi wana. Alors na balance mususu baza kuya tubadi na bango na carte ya territoire quoi ville grande le Kinshasa quoi ya groupe ba to ebele kasi ba kolombo ka bazali ba benja territoire ba benja Mobenza a se comporter nini na société Mobenza so fa na société Mobenza za muto ndenge nini est-ce que Mobenza za muto akanda Mobenza za li muto lolendo Mobenza za li muto salité Mobenza za ndenge nini normalement Mobenza za fier mingi ali kulia kitoko kulamba na ye mwasi ndenge ya kulamba oyeba te guna kulia oda sepena ngo yango oyo biloko nyusa kulia tuza bien kasi tozaka na kanate tosirikaka kasi totiaka ngo te bate ko sirika lekani nango tozala kanda ya bundoki te kasi tozala kanda oyo ya kutime ke moto nyusa ko sirika ndiko so ko na moko na biso ko banda na yo bien bakoyamba yo bien soko za kindako lobi yo banda bakopesa na ndako bo bapesho si ovandi alors bandi ko bimbo isaso ko bundi koki obingi bo oziba na place bandi ko banda bakoyamba yo bien bato tout ça bino bozara sauvage te lokola bandelo bambuza olobi pa makofi mando mama di bino bozara bongo te biso zakara bitumba na te biso social mi tozali puisque tozali bato ya komela masaka biso wana ezali basaka ya sese comme yango bambu et puis ça plaisir so plaisir zali to so la bo plaisir kuda kasi ya ma kati ya ma kuba tetoze ba méchant tozali ba méchant tetoze social na bato nyos tout ça kasi mo kakataluza ya kate bitumba za kate ko bitumba za pona partout solimo mabe babenzali bazali polygame balingi basi mingi mobenza parce que tobi mingi baluba bazaba polygame akobala ta basi mbale misa mobenza kobala basi boni na pas fana na libota mais normalement na kati ya mboka zaki importance mingi kuzala basi 5 uza makasi na mo pour okata bilanga ta okati bilanga na yo situ ya mboka so okati bilanga na yo mo tura moto azali na e parti na elanga na ye elamba na ye makamunyo so libala na ye tout ça de là ekuta bakasi na soko za bosi ya goigoi bakubala yote puisque soko za goigoi okulata te alors yango nde bazaki d'importance ya ko bota bana pe belé akolisa libota mais ce que lokola la génération alelo bandi ko diminuer babandi ko bala basi mbale enfin mbale so monique ko kidayo suivant ba possibilité dayo kasi minité ta bilanga ndi ko na chefferie ta kasi da
dans le territoire, dans la capitale, il y a après c'est maman quand bazar en terre tout ça de là ce sont pembe za comme moi pembe likuna hein ça veut dire secrétaire particulier pembe moi si aketi azali ndenge moi si ya mobinza azali moi si ya politesse est-ce que moi si ya mobinza azali impoli parce que botami kuno fana bango maman no azali mobinza là j'ai sali ma tante Babandoa j'ai sali aussi Mandaki donc toute la famille de Babandoa je vous salue donc merci beaucoup ce que yo ozali botami aketi moi si aketi azala comportement ndenge nini moi si ya mobinza basi ya mobinza comportement comme tel bazali quand même bien bazali politesse bazali na boto aussi na respect lokola bali babandi boye akoki koleka te akoki kovanda na ye kaka na mwa soni boye azoki koleka pembeni sauf que soki obiaki ye aye na ndenge ya politesse alors asengeli eloko nini osengeli na ye kasi oya lokola nini malgré soki ameli kopona mwa eloko wana bokabwaka wana bamosusu baye bamela moi c'est aketi akomela ne moi c'est mobinza akomela ne masamba mobinza te été bamelaka na bango esika bako na mibali kasi bamosusu bamelaka kasi bamelaka esika bako na mibali surtout basaka na oyo ya biso ya mboka wana ya bambu oyo ezalaka basaka ya mbila kuna ezalaka pembe wana comme yango bambu bamelaka yango na bakabare tout ça de là kasi na ndako ya libala amelaka te bamelaka mpenza te koloba te namelaka kasi oyo yenga nde bamelaka mingi moi c'est mobinza tozaka na kata basi babinza baza bandumba te babinza baza mboko milai te basi ya benza moyibi mpenza bazali nango te bongo via bundumba via bundumba bazali nango mwa rare soki wai bamesali na bundumba kubala mwasi kote na biso yo mo tata liboso nde bayaki batata to boti nde akubalela mwasi na mboka na place oyo mwasi wana libota wana ezali libota ndenge nini soki bamoni libota wana ya mobali ezali bien bakondimela yo te ozwa mwana mwasi na bango kasi soki bamoni ke libota wana ya mobali ezali brutal to libota ya mwasi ezali brutal tout ça de là libota yango mpenza ezwala malamu te kina baboti batala comportement ya libota basi kote ya mwasi bafamille ya mwasi bazotala comportement ya mobali yo mobali ezalaka ndenge nini tout ça batali tata azalaka boye tout ça de là akolisaki bana na ndenge boye boye mambala ezokoleka na ndenge wana mais ya lelo toyebi comportement lelo oyebi te obundi Voilà, merci beaucoup. Donc, c'est votre émission découverte de tribus et de provinces. Merci à Mauvais Rebili Ndungu. Pourquoi pas aussi à Claudine Zongola, charismatique. Mon ami Serge Ndonga, Mombata, Motema, Yakati Kafuti. Pour le professeur Nabino. Parce que ma promesse, elle est tellement ébellée. Sans oublier Alain Monteka, Pierrot Liron, Motema, Yamamboui. Pierrot Liron, ma perrette, Charlie Wangilou. La puissance de ce que vous allez. Jomas, la Canada. Je te salue mon ami Eric Kanz, la carte à France. Donc, merci beaucoup à Evalo, la Suisse-Irlande, la puissance de ce que vous allez. Tarita Mangoudi. Je te salue aussi. Sans oublier Pasteur André Dombas, Yanga, Yatongo. Na mouchen là-bas, qu'on a en Allemagne, la puissance de. Pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle comme ça, Bezanteka Moto. Papin Sama. Tellement belé Peter Branda Nakatali de la puissance Botizali tellement vous allez tellement nombreux donc je sais après le déconfinement nasi Western Union na rolemba yango ya kosakanade parce que bo promoteur ngai donc après déconfinement ngai Western Union eza ngai siko papa et pour la bino babinza pour ko bala mwasi eza na condition ndenge ni mais ko bala mwasi côté na biso eza condition comme ya nini nini parce que le log libali comment côté comme on et pas bino bobala la coutume ndenge nini la coutume na biso to seka liboso biloko ya yo tata ta on mamundoki zalaki to senga bundoki to sengi machette to sengi e pasoli alors biloko na biso wana soki ozali motamai ko senga munyama osegi filet osegi ndobani soki ozali monte ya jamba osegi basinga bamotekwa na basinga oyebi singa ezalaka bibende ezalaki bazakobenda na masuwa basalaka babendaka ngo na bon sengi yango alors osengi biloko wana kasi ya mbongo bakotubake etali possibilité na yo tia mwasi no na valeur yo mo biso tokotie là batalo te to tiani mwasi na valeur comme na yo ezalo kum kasi tokotie te o ko monta te biso za na ndenge wana te ouais yo ne kutala valeur na yo na mwasi na yo
ça qui manque quelque chose c'est plus si bas. Exactement symbole mon solo exactement que na idée que tout mon solo pas d'ambition mbo ya libala ici la kate okoya lelo okriwa kubi na sabuni mama na mwasi la ngako tata na mwasi neko na mwasi yango ana to linga ko seka mbo libelete la billet zaraté voilà $1,500 te biso to yango to zali na ngote to za soko bisika ka biloko ya biso ya misala alors na mbongo yo moko otivale na mwasi na bokoto bobala koto vraiment vous sentir que le robala yango bokoto bobala penda pas babenza parce que awa condition grave za nango te kai pasoli monyama ndobo ozi mwasi mais yo moko to ma valeur je salue comme ça boss tunga me paye boss mami sans oublier boss Marco Monkani gigi ndonga na state na peso mboto zali morga montundu na kata magistère yanga batu bangwana vraiment surtout zali yo moko te tuzandi na biso ndeko yo ipo botam na aketi. Oui, ndeko nanga na botam na aketi na sali ba étude na aketi na aketi au fan na baba na aketi justement avant na venir Mobutu na centre avec Mobutu ils appellent ya Zando ou bien expliquez moi d'abord peut-être seulement muke cartographie aketi pa au botam kuna na kata aketi baba bala boni ya minene zali kuna pour maboko le kanzila bo so bo le kanzila boy oui baba bala minene zali moi na mboka na sepeli lokozo tuna lelo potolo bela ba territoire na ba province parce que mingi na vandi na territoire d'Aketi tout justement ni chozolo ba makamba balabala minene ba balabala ezali mais lelo ils ont négligé parce que bato tozo voter bazo kipe mboka te na vandi vraiment na veni Mobutu na centre bureau ya cité biso na ngambo na Kasefu tuza wana biso tuza numéro 2 kandani na veni Mobutu aketi peut-être so balabala o peut-être mon na sima boy za balabala boy po obotami kuna oza mukolo fandi kuna balabala boy za sima boy wenze za la place boy école ya ba sang ya ba école za la place boy et ba to basela ka boy oui justement veni Mobutu place na fandi eza balabala ya munene babenyango boulevard o ekenenzela ti buta ezui buta ti ekoti bondo ti isiro eza banzela ya minene nakoki kotangela yo ba 77 km mais avenue Mobutu eza avenue boulevard ya munene una yebi tolongwe wana ukomi na avenue mission kuva ba sango ba école to kende kuva ya ba misilabe ezali même nzela kaka moko wana zando peza ka pene eza même pas 2 km ils a 1 km seulement. Est-ce que vous avez courant l'otilique ezali au petit la monnaie ezali est-ce que excusez nakati akiti vous avez la morgue ya malonga so mutu la kofi bobomina nuit la morgue wana poza ko kundae na akiti kuna vous avez la société ba brascol autre le quoi to benga to mona inibra bralima kuna pezali. Oui, justement en époque ya Mobutu babiloko wana ezalaka en 1980 82 babiloko wana ezalaka tuyebi bar ya munene bana ko sala succès na kati ya territoire aketi ezalaki bar munene babenyango zonga gozo engi banini mutu wana aza mongwandi auta abima gwado afungula bar na ya munene na kati ya terre papa Monzika Tebe na kati ya territoire na centre papa Monzika Tebe komo na Nzoga gozo metang ba libéré yaki akangaki ba bar na ye azonga mboka neti akende petit lelo mutu occupé azati etikala inachevé ti lelo biso bana mboka toyebi te loko nini toko sala mais tofandi mais vous avez courant na aketi donc ezo sala nga passe neti ozo tunanga obuskile ngai donc ezaki makambo ki na préparer na yebisa yo juste pour na territoire d'Aketi eza molili soko za na groupe T donc epa na yo donc oza na mutu te pour la télévision kako tozo tala lona banda kuna kati Aketi il faut ça la temps sur 6 km temps sur beti 2 km donc bazo sala eza comme si ba wenze ba sali yango donc ba tie place au keno au fouti 200 francs ou bien 1000 francs donc to benga ciné quoi ba ciné donc ba ciné donc ba sali yango ba ciné ba boîte mo ba place moko ya ko bon mama donc muntu wana ko linga kuto kota te soko kotika na moyibi ba ko boma yo ndeko na ngai donc na yebisi yo likama kokamwa mpona courant bote banaki kouta depuis Kisangani ti Aketi bana Aketi ti isiro tozalaki na courant de l'estage ezalaki te donc tozalaki na courant stable
depuis makambo wana baleberio eya ti lelo moto akoki au sein de la légion entre Afdel justement entre Afdel yango tozalaki nango ezalaki makasi ebebisa babiloko nyonso tu ya leta même babiro ya cité nayebi te lelo boye soki barenouveler tellement tout justement tobelaka mai ya source biso omelaka mai te kino bamai ya régie des eaux akufa baforage ezali mai ya forage ezalaka mpona osukula babilamba ezalaka mpona osalaka makambo mike kosokipe mais normalement tomelaka mai ya source. Voilà, merci beaucoup. Donc vous comprenez donc une part de la Aketi parce qu'il y a aussi Aketi. Franchement, il parle vraiment du territoire des Aketi. Maintenant que question morgue, est-ce que vous avez la morgue de Aketi et que ceux qui m'ont couvert pour que vous me payez la carte à morgue pour que nous connaissons. Vous savez rendre ni ceux qui morgue payent à tegas. Ah, mon amboka. Magamba morgue. Na yo ki onka ke pa na yo na morgue. Na sala ba recherche partout. Na tikala koyoka histoire à morgue te na territoire d'Aketi. À part basango ne babanaka kosalela biso ba cercle époque wana okufi lelo lobby baki kokunda yo donc bokofanda libanda bolali ndenge ezalaka bati ba mandalala boleli moweiti lobby na tongo 12h baki kokunda mowei mais yozo tuna makambo ya courant morgue nde salaka kepo morgue ezala. À part courant, mais groupe Ezali, groupe électrogène d'amener et peut faire alimenter morgue. Non, non, groupe Sabino groupe. Nous t'avons groupe Sabino groupe Azalité. Tout le monde a qu'à battre na Vodacom, au bâtir dans le territoire d'Aketi, bâtir na Bondon, territoire de Bondon, balongo na territoire de Bondon, bâtir côté na territoire ya nini ya Bumba, balongo na Bumba, bazotia ba groupe minene biso première fois na komona groupe ya minene na Vodacom. Qui au moins na mutation tous na batiger. Ce que vous avez bon sombi groupe tigère au type na yo zomona lotilique mais pas na biso ba lotilique ezalite oko sala morgue ndengeni moya ko bomba ebembezate parce que ce que salima c'est qui et bembe ko pola nango justement kaka na bazuele hôpital munene mobutu sala Sodiba place ngana botama na Sodiba tala hôpital kitoko ba mindele basala mais lelo kende mona mboka négliger mutako lobelango azati la député na biso monene na palata lelo mwana mboka nikoki boni buke na monoko mangando mais tellement wodieti monoko mangando nazolo bakaka linga nije ah mwana mboka nazo sepela to kobeta lisolo na yebisi yo député wasu a palata adjeti na ko aketi na ko oma se ngando yande territoire aketi bokese de sapamba dua Dua banda aboso te andea te genja mwana mboka na zolo belayo doke na yebisi yo nzela munene ba mindele batia nzela wana ezwa ti eye kisasa tala ba mission minene basango batika mais loko na zolo ba lelo boy député waso na bois agui bende mais likambango ezaka kino nsambe kaka yebi ndenge asalaka pona bana mboka mais après ta tu kufa tiki biso déjà tiki biso mais asali eloko te asali eloko te na kati ya territoire na ya Aketi naza mwana Wembless na fani na Wembless mai na biso itimbiri ya munene ozoka itimbiri o ebetaka ke non itimbiri bana quartier Wembless to yebi ke non bagomba banani bazawana ba papa nzeu ba se kombata ba pauvre nzeu bangunde bazalaki ke wana na veni bonganzulu aveni bonganzulu wana eza siège na biso place to yaka ko renye ko mela masanga aveni Kigoma Wembless ozoyo kakino eza ni quartier na yote lelo ezo tuna ngai parce que yo komana no kuna te yobota bina Kishasa mais na yebite moto yo tangi wana babandua lelo abundi po na mboka na ye wana territoire na ya Ketipo et développer po basala makambo minene soki na yebisi yo ki barrage ya munene ya nini ya Angu hein o banda ko pesa lotiliki iso pesa lotiliki banda Angu ti isiro tozoza nini courant na biso 25 km na Angu milelo shitwana eloko ezate mutako kipe yango azate e koma zamba tala banzete minene botati na nzela mutako kipe azate mais na sepeli soki ngai lelo na komi député ou bien lelo na komi atana ba moyen possibilité na kosala ba don tala ndenge toza ko souffrir bana par basango
école privée oyo bazo sala na ba Kinshasa. Donc neti na Kinshasa donc et comment ko sala ngamawa pour autant la classe tala neti ngai. Pour na zo diplôme na sali boy. Na yeko zo diplôme na Kinshasa. Tant na zo diplôme na Kinshasa. Pour na sala université, c'est trop difficile. Na ko sala ni. Lélo. Voilà, merci beaucoup de parler des provinces et des tribus. Donc, c'est ça le but de notre émission. Voilà, nous avons est-ce que vous avez une université, est-ce que vous avez un petit supérieur qui n'a pas été? Bon, justement, à Keti, bah, université, Ezate. Même pas institut supérieur, moi, Ezate. Institut supérieur, donc, Toko le Belango, tout ça seulement. Et ce qui. C'était Ezate. C'était Ezate seulement Croix-Rouge. C'était Mésalité. C'était Mésalité, mais seulement Croix-Rouge. Seulement Croix-Rouge, dès que nous avons ça là, que nous avons bana basi, ba jeune fille, ba jeune garçon, kola ki sabango nenge nini, boko ki ko sala to ko tuba mutu tonga, ndi ba biloko wana ezali. Ba institut zolo ba wana lelo et le côté nazo yebisa yo le côté à part ba sango, loka ba sango déjà ba koma na makamu na bango, donc bazo ki peli souti. Ba koma ku wela ka mbongo, ba nini et le ko moko ya malonga. Nenge nazo lo ba boy, nazo ka ma même ngamoko. Imagine nga tanga ba ko mona ngo. Na samo na Wembless. Na fandi na Wembless. Donc ba biloko wana zolo ba biso ne toko salango parce que biso tozaba na mboka. Comment mokonzi mboka lelo akomi lelo président. Lelo zo tuna nga makambo ba territoire ya ba province. Ce qui mokonzi mboka penza linya travailler na bato ko travailler na bango. Ezande biso. Bato toko pasolela enzela. Te ni province orientale mobimba ti Kinshasa. To yebi zamba wana ti atizet. Biso ne toko la kisaye. Tala koko nanga mobali un grand-père tozana e asien. Babundi po na mboka wana. Mais Liloyo azana musalate. Grand machiniste, chemin de fer. Voilà, merci beaucoup. Donc vous comprenez, nous sommes dans une émission découverte des tribus et des provinces. Je dis merci à Blaise Mbouma, à Élisée Mbouma, pardon, maman aussi, maman Nabiso, Bijou Mbouma, la présidente de MDCC, les mamans du diaspora congolaise pour le changement. Maman Rita, la Pession Beauté, maman Marthe aussi, la Pession Beauté. Donc, pourquoi pas aussi à Doli Malonga, les mignons, mon vieux Doli Malonga. Ridi Lindungu, boss, mon vieux Ridi Lindungu. Il y a une robot sur la montée, quoi. Sans oublier notre très cher papa André Maviti Limotema, il y a Claudine Zongola, charismatique, Béli de Paris, Fumouya Melo, Indien, la Pession Beauté, Alex Ngoma de Bruxelles, Bill Bilongo, mauvais Bill Bilongo, la Pession Beauté, Skozali, Thérèse Lozing, la Pession Beauté, tellement belle. Donc, la province, tribu, la tribu. Papa, si yo. Yo ming to ba binga mboka parce que yo pende mboka malamu oza pende na histoire mboka ibisa biso aketi ba benza bo vivre na nini bo se bo vivre na zamba bo vivre na ibale bo vivre na lipo ba benza ba vivre na nini po ba benza ba vivre toza kuna parti mbali ba benza ya mai bazali ba benza ya jama bazali aba bien bango bo kengeli mboka na bango komengo bokengele bango amesedi bokengele genza bango bazali batia jamba bayima kambia kubua banyama tout ça de là. Alors côté ya babenza ya mai babia komengo bobuta c'est dit ba pêcheur bango bazaka pembeni ya mai bas ba bokengele genza babia bangilema bazakati ya jamba boya jamba bazali lokwa bawe ba jeune bazali na mboka kasi ba sie penya tout ça de là tout ça bago kuboka nyama vanda kakuna bamilako bazikubemeka batu bazikulungwa na mboka bazikusoba banyama kuya kuteka na ndao na mboka. Alors mamai ndi boko bubuta wana bavada kana banganda na kusala jamba na mamai kuna pemenda mamai base bandako na bango tusa bango bayaka ko changer biloko mbisi na makemba to kwanga to fufu tout ça de là bawo wana bazali donc babo susu bazali na mukili msala bango kaka kukata bilanga ta bango sala ba misala da bango na mboka tout ça de là bango bani bango mboka msala bilanga na bilanga le tout ça la groupe bati ya mai bazali bati ya jamba bazali bati ya mboka bakata na bilanga ba village na mboka ça va bilanga pour l'ona tout ça de là pour coller.
Voilà, en termes de richesse, hein, Aketi dans la richesse nini, olo voilà, jeune Aketi abiki voilà, biso na babinza pardon, biso babinza tout ça la richesse boyelo, quoi peut-être balu baka, biso diamant, biso baka, biso zamba na biso ebale, Aketi babinza bazana la richesse nini. Na mboka na biso babinza tout ça jamba oyo forêt penja ya banjete, tout ça banjete ya biso ndenge na ndenge basaka ba plage. Alors tout ça na na banzeta ivea tozana ba ivea na biso biso zaki wa ivea o ya kamba ya singa katao ya kala mesika toloni ba ivea o ya mboka alors toloni ba mbila ba kakao ba biloko biso ça lokali café richesse na biso kwata o tozana ngona mboka na biso na kiti diamé bima atleta diamé banda ko bima hein à un moment donné couvrir qui diamant et sali premier matière de diamant et banda qui na keti diamant oro et banda qui na bondo biso bata keti richesse biso diamant alors ba mboka nyonso yeko ba kamya diamant et pas na biso longa ba tolumbashi tout ça kasi côté kuna na orientation nyonso ba yeko banda makamya diamant et pas na biso ko yeko bu ma panja ni makamya kuna lelo richesse de diamant na biso jina mai ya diamant mabanga ya diamant mais kulkango ko to za ba matière ya wote ya kulka ba nini ba bisaka mine to duka o ya mikemike jo no ba vrai ya ko penyo ba long ba nini to zo te puisque to jina bisaleli ya wote to se ba konyi bisalite na ba pesa te na biko la carte Aketi tango belge azalaki tango pe ya président Butu boyaki na ba société nini na carte Aketi boyaki na ba société nini est-ce que Aketi boyaki na ba société na bande ko ça pe ba production biloko yisa biso na carte Aketi boyaki na ba société nini na carte Aketi na carte Aketi tozaki na uleri ya kusala mafuta ya mbila to mafuta ya koto bazo soma konto bazo kunika kusala mafuta si place wana tozaki na komole azo sa ba savo azo sa hygiène ya kunika ba nini ba loso tout ça de là ba café tout ça alors tozaki na Viscongo la chemin de fer Kolongwa 200 km Kolongwa Aketi Kolongwa Bumba te Isiro 1680 km suka Mungbere donc le Kisiro ko na Mungbere suka na biso to suka kawana ko to zo ba yo ka mema ba café tout ça de là société à mine ça to na groupe ni motere to na ngongande mo ko la zo beta o ya onatra ba trende mo ko tout ça de là alors to na hôpital beaucoup ya minene to na nini musus kotoko oyo ko sa ba ko nika ba konto ko sa ba baro alors ba muma grene yango ba biso ba sa ba foot alors ba konto ba sa ba baro ba teka ba tranine ba so ba mais la minute au trop bien chemin de fer Aketi kufa nzela ya ekufa njila ya ekufa très c'est tout comment jamba tout ça dans qui société privée à belge batika yango mais pour encore ba refaire oui sur comment moi passe et bibi ne numéro ya général ya ba lumbashi ba kisasa wa njo de biso bato d'intérieur kuna na ba Aketi siro tout bloc bongo ya société alors tout moi c'est pourquoi bengai ko kenda ko kumenga kufungula ngo za kida 1998 comme ne pas bandoa alors ko réflexionner moi mokebuke mais bandela marqué bitumba ya nani ya Kabila Joakie alors akati musala al barani Kabila babisi musala tout ça de là abandon totalement al to quoi to panjada to kuba chômeur tout ça de panjada to comme voilà, merci beaucoup. Donc c'est votre émission découverte des communes découverte des tribus et des provinces. J'ai sali comme ça Sida Bilele, José de Londres depuis la Suisse. Depuis son mot, j'avais fait la invitation. La remarque, non, merci beaucoup Sida Bilele, José de Londres. Mon Anjila Tongo, samedi on a Anjili, na balaba na bino. Merci à toi Sida Bilele. On a pu son mot escalier, artère à Mounene.
Et pourquoi pas aussi à mon ami Emani Kanik de Paname. Merci à toi Emani Kanik. Sans oublier les Djogo, Nabiso Carlo Nit, Nakata Grèce, mon vieux Hervé Saïdi, Nakati Amwanda, la personne de Skozali. Emani Kanik, je t'oublie jamais, mon petit Djogo, Carlo Nit, Oscar Maritou, plus même de Skozali, parce que nous devons venir en Boka. Papa, jusqu'au Yosa Gêne. Parce que papa, Mingrabet à ma solo, il y a passé, jusqu'au bête à ma solo présent. La mission à Aketi, il s'est dit, est-ce que Aketi, Bimisa, va terminer l'été dans Boka? Merci. Babinza général quoi. Merci moi Namboka na koyebisa yo parce que na moni yo otuni grand-père otuni motuna kino mai nini est-ce que vous allez rapina diamant vous allez rapina or vous allez rapina mayo ko pesa bino bambisi moi Namboka ezo salanga pasi tango na Kinshasa nazolia Thompson ngai moko nalia kutu Thompson te mais na komi kolia Thompson lilo territoire d'Aketi nazo yebisa yo no ndeko na ngai bashiti nyoso zo mona bashiti nyoso oya bazuel bashite oyo ka bashite ba nini ba uele ozo ka bashite ya télé ozo ka bashite ya nini ya bashite ya angu ozo mona bashite minene na kotangela yo mwana moka shiti wana zo bwakani ba gola ya minene oyo bana mboka bazo sala bango moko ezateke ya mundele ya biso moko ya mboka izo bwaka mbisi wana tokolia même Kinshasa mobima soki bafungola ngo par semaine tokolia ngo même Kinshasa mobima même président république ako clôturer que non bakanga territoire ya Keti donc pays moko te koti sa marchandise même tolia ka biloko ya territoire ya Keti kaka na centre donc nazo yebisa ezo salanga passe parce que yo ya kite ngana lekso ba image donc madame wana tuni ba bando wana azo bundala na politique abundi le na politique était qui politicien madame babando wa Odette azo bunda pona moka na yake pona nini pona richesse ni tuzana diamant ebele tuzana bassin ya diamant na province orientale mai wana télé oyo zo ka wana télé ngai ni mutu na sali kuna ngana travailler na sali plonge diamant na sali bêche grand métanaire ngai ya diamant na or territoire autour de la Bondo territoire de Bondo wana donc il y a une 125 km na Keti azomisa or Bondo pesa isana kata bazuele katia bazuele parce que normalement par exemple nous faut dire à Keti faut le bazuele mobimba le babondo babuta pesa kata bazuele c'est ça yango nazo panza nyonso parce que au comprendre nazo pesa nano limbisa muke na pesa nano noko na ngai amenge oyo aza comme responsable na biso na territoire d'Aketi nikanya mbote pe ngudu ebe ya makasi momi ya solo na kiti na Wembless camarade na nga ya solo to sala na ba plonge to plongea papa Boluma mon oncle aussi momiswa wana koko na biso ya mobile papa nze wana koko na oya bunda pona ko sala diamant na kati ya territoire d'Aketi o to souffrant na bango na mai na ba plonge na ba shit mwana mboka naza koyebisa yo territoire ya Bondo parce que eza na province orientale na bazuele tunanga ni lelo so na zongi na mboka leti na Kinshasa na fungwami boy soki na zongi obenga nani yo pusa mpeme na ngata ba vyo yo za eloko pamba zelu ya pamba o Tokyo tena na tami oziba ba 10 40 ba 100 40 ba 70 40 ba 1000 40 diamant or ba lengo ezo uta province orientale mercure rouge ezo uta na province orientale territoire d'Aketi na kati ya territoire d'Aketi donc soki na yebisi yo collectivité ya nini ya télé hein ya zo bimisani tala ba mboto bazo tia filet sikoyo batie pas même 2 minutes nazo yebisa yo mbisi mai na biso itimbiri azana bassin ya diamant ndenge nazolo babazana bassin ya diamant donc comment rivière munene ya Keti za itimbiri tozana mai itimbiri o akeiti akotiti akei bongo zamba bile komona ngoni zamba na biso tozana zamba munene soki na tangeli okomona ngo donc kokamwa tozana parc o babengi yango Wuma
na lingala babengi yango wuma na kati ya documentaire mais bana na biso ana Kinshasa bayebi yango te. Wuma wana eza na nini? Lelo ozomona ba Okapi Kabila azokende kozwazwa azwango wapi? Azozwango na zamba na biso na kati na wuma na parc ya Congo na RDC province orientale ba Ivoire aux États-Unis lelo azoproduire ezo utapi territoire donc aketi buta bando isiro buta isiro azobimisa ba lelo ozomona ba oyo ba Ivoire ba éléphant minene Kabila tondisi na kingakati ba lion oyo minene batina kingakati bazo tra territoire na ngai mais talanga moko neti na kilote tala keti na lati ça va coûter combien? 1500 francs tala tricot na lati mais tala lelo Kabila a koti na territoire na nga sake atuna bakumu ya mboka apesi combien yebisa Kabila sa na territoire na biso député oyo mwana mboka biso to votaki ye lelo akufi atiki ni na mboka pona billet ya bana mboka na ko tangelo biloko belete wuma kaka wuma zo misa éléphant ngombo zo ka montagne volcan bimisa nini soki asiliki azo bimisa ngombe azo bimisa ba nani ba azo bimisa ba pâté ozo mona lelo ba meme azo bimisa tous les sortes ya nyama ba colton donc ba matière ba minéraux belé donc ozo mona ba minéraux on keno ngana yo toko za la boité mais tala toza ba pauvre bana mboko yo zolo ba keno mon côté ya koma lelo mutu munene. Est-ce que le territoire à la promesse à Bazuele, est-ce que tout cela va dominer les pays d'Ambokao, le côté à Mapinga, côté à politique, côté à musique, côté à la musique, comment on va? Mon Amboka, et ça l'inga passe. Bilingue à Kuna, ba jeune homme, le coup l'angane tu n'as zoloba. Mon Amboka, et ça l'inga passe. Mon côté, tala oya bimaki lelo keno aza la porte-parole. Ya territoire d'Aketi Bazuele mobimati kozonga kokota nzela ya boso tiko kende na ba village na e mona mboka na ebisio ye oyo ba bandoa Odette nana voter makamba politique itala kaka bazo bomba mais bazo bimisa batu na bango. Tout le monde a dit que autant que la biso d'abord na Bazuele banani babima la politique attaque quelques trois même na armée même na côté musique ba généraux est-ce que Bazuele ça ba générauté et ça n'a pas si pour le général Mayele azate to zalaki kaka na général ka mako Mayele bon munene oh webi mbuza mabe mbuza mabe oyo kaka na kati ya territoire Bumba biso tozalaki na biso o mwana mboka na biso général na biso ya munene mwana mboka oke no baboma e lelo tozanga e mwana mboka oto to yebi e penza oke na 12 km d'Aketi 12 km en route ya Bumba Aketi c'est général Mayele oyo abimaka muto liboso basala na Mobutu baboma e eloko moko te batika pendant presque la souka vraiment yebisa biso na Aketi ba mikolo pourquoi bafanda kandeni na pourquoi ndito ba mikolo mboka bafanda kandeni bon mikolo ya mboka so pourquoi komi oyebi moi angari moko basaka bien comme ngo dikanda voilà alors ba mama ba na moyi boye na ba kebilanga bakati ba koni ya minene ezaka 3 alors na dikanda wana tout moi valise la mission beaucoup boyo ya bakoko alors c'est dire que au bon moment biloko na biso bon comme na pourquoi ba 16 longue ba kiti ya pongi au 16 longue allez ceux qui ont 4 ceux qui ont 6 montamment la kiti na ye ati aye ba presi moto wana bon moi na oya mike o moi to pona ipero presi biso moto biso beta meeting so moto liko biko kufa ya si bakuna alors wana tozali soki za etango ya mbula pourquoi boya batili penga tungu ba to masabu ba kalinga kalunya munene alors yo mwana osala bango bazo peta meeting ya mboka soki ko peta muninga azo pesa tina kidaki na singa na ngai na muteko na ngai kutala ba singa na ngai na kutibwa nyama boye tout ça musabi na kidaki tout ça de là alors basole bandi
maman bazali kuna bazo préparer alors biso wakaka masolo na biso ya boka nini ke bino bolera mingi libulia pena biloko na bino malemba alors biso pena mulio na biso ezali makemba olituma matuta ka ututa alors tawo toye ko sagana na babuza na wenjira biso na tobala na tout ça to moni nini malemba yei to badi kutala loko kokida biso pe ba ndiko biso okay bali pe kuna baona bango bali pe biso alors bango bazoi na mulia na malemba ya to bani to komi vraiment aptide na kulia malemba tete moko ko babuza wala ba sango na linyango ça la ligne en ouais man j'étais boyé moi me dit bende bo ça m'a mis c'est quoi si oui si wa ba minizio saka c'est d'aller wala ta tu ba bébé ba comme maman comme moi boy ta wajo ni ka alors bile balimba donc songo ba bibi ça na jamba balambi bakaika nyango bakati ko faut expliquer to bi manyoko oya bololo oya bololo ali bakati yango ali bakaika na sinazame parce que te balambi ona mbeki moko ya bakoko boya tout ça de la oya babili so ibili ali babisha bafungoli yango balongoli poso ali tika mukuni ni yango musuni yango bani ko kuniki yango wana ndi basala malemba baniki yango ti soki komi ibili sili alors bakia na mai ali nini moko boye oya bisha bakoko nini bisha esaka ils dit écolo eko ni moko écolo ya wuzi ba kibi alors bakutia kuna akina na source kuna source ba bisha jamba za kana batia moi kasa boy mai ezotanga ya nguza liao mai ezotanga ti ale ba mama bazo bungula ngoboy ti ya mibololo na esila alors soki silia bamoni na ndenge de komi kitoko kauki balungula ngo batili banda o mai bi metia kama le mande moko kola oyebi nini oyebi potopoto potopoto masango saka soki basalami potopoto batito na sani omoni ndenge kanganaka ndenge moko kama malemba esaka yango wana voilà papa mengeto na suka yebisa biso na aketi pona mutu alongwa Kishasa akokende nzela nini est-ce que nzela mai ezali nzela mutu ka ezali nzela avion ezali soki olongwe na aketi oli tamula na nzela ya mai eza 200 aketi bumba 200 km na nzela ya mai na nzela ya mutuka kaka 200 km tozaka na nzela mba bona tre tawo tre zalaki na tre kaka 200 km wana koda na aketi masu ekomaka te masu ekomaka tozaka ba pakimo ezaki ya mike o da minene ezali ya mike masu okola ba kade komaka kuna mpona kozwa banzete banjete yaka tuzalitaka kuna epera biso bakade wana yaka banjete na biso wana yawe kedaka mingi bele sikuwa kala mongala na biso bazokata na jamba ezokita direct mongala bazuko ya dango est-ce que nzela pe avion ezali tiaketi tozaka dans l'époque kalata minute tozaki na mo petit porteur ezaki ya société moi moke bo terre yango ezaki moke ngambo na bale boye moi terre yango ezaki moke ezaki ya via mike ezolata kaka bato 4 pam yango nde ezaki ya privé ya ba société boye avion na kasi minene ezali te soli ozwa avion okendaka na buta to bumba oyo ozwi avion minene mpona kodecoller. Ok, merci beaucoup papa Mengeto comme na suka na habité na kosepela mingi opesa message na kibenza babenza bazolanda yo ozota moi 3 minutes na kibenza penda bapesa ta message bon na sepi mingi njalo ba journaliste abo pami ambi enyeni sengo enene inu ba mwani ma ba panyana ngando te jangi kokomo abo pete kokomo pe ba di partout njelo akene ho ya yeso sengo okiso bodo di hobo na ko ka akene di yembe na wa akene di kozo ni jet na ko ka akene kalo teni je bola sepi ino ya bukara nubo mundele ake adu akongo ebunda to banje hana akabo jenga ndiande ndimi njadi no hobe ope ino to amungo ni busodi oka disaho odo akadundete odese keniso o komeke banga ndo to ba anen ho pambe ba didio to akakini ho ko ino
to indaki ndako hoko ino to soba ni baloba hoko o soba ka loba ndo ka rusaga to je wi soba boka to passionné o lenga ndiawe mena mo nyeso lingonya ni njao kilo misebe c'est plein makasi na babani wa bado de bodai ko e misebo yoke yeni merci dabadi barabadi yeni merci barabami merci courage ko ni makasi o lene ni ngando ya jogenu je di ba benye da kete yeke manjuru bobela genja bo dumbe bungolu ko ka bungolu badi ko ina bobela badi na genja badi na merci na anu basusu ni nyeni mbote jinene pedo ko anjaka ni dikura su to mina mama ni no bo ino pe o ba chake da molo ba chake ni e kera basu bato anganda merci bien. Merci, voilà, vous avez compris le message, c'est Naki Benza. Je dis merci comme ça, mon vieux Macadub, c'est depuis la France. Merci, mon vieux Macadub, c'est donc Nabi est bientôt là. Alors, j'étais sali, mon vieux Ridi Lindungu, dans la France, dans Champilly, dans les châteaux, dans les châteaux, Claudine Zongola, charismatique. Maman, papa Nabiso, papa André Mavitidi, Nabousaniote, et sans oublier Joma, c'est full option, Kavekakunda Futuka, Joma, c'est full option, Dolly Malonga, les mignons, mon jeune joueur, mon jeune frère. Carlo Nitou, Nakata Grèce, Emani Kanik de Paname, mon cher ami Emani, mon vieux Hervé Saïdi, Nakata Bouma, sans oublier, je le répète encore, le boss, c'est notre très cher Hervé, hein? JP Diamantino, Mabanga Antalo, JP Diamantino, Mabanga Antalo, bientôt là, Torozala, la commune d'Angil, Karapandenge, ça l'a toujours tout le bien, la commune d'Angil, Bana Matete, Peto, Kita Matete, je crois, lobby donc, direct, donc, tous allez, une équipe bien soudée, il y a guerrier, Cordon, Jean-Claude Bessis, Claver, le Senga, Laura, donc, toi, Penda, Yagofanda, Penda, JP Diamantino, je te salue, mon vieux, sans oublier, mon vieux aussi, Macadubs, Nakata France, donc, on a ce qu'on a à tous ces missions là, Aketi, quels sont les moyens de transport? Moi namboka merci na motuna pour na moyen de transport. Na tangelo déjà nyonso wana po oyebi déjà que na territoire na biso to sana ba moyen te o ki ya banzela. C'est lo banzela na biso. Mais lelo moyen de transport etikalika vélo. Vélo n'est pas na biso les amutuka. Vélo to le cas donc au matu futimbo. Au futimbo 200 francs au kilo kwa na zandu. Na pese exemple, t'as ce qu'on fout à 10 000, t'as ce 5 000. Pour comme on a zan, pese 200 francs. Seulement vélo. Moto, ce qu'on a moto, le bac qu'on a la possibilité, on a mongo. Qui nous on a bandé qu'on a qui chasse, va sombelio moto, va tindelion, mais vélo, ils en ont qu'à $100. $100, on est capable pour nous recevoir. Maintenant, on a défi sabino pour moins de transport. $100. $100. Vélo. Vélo, ok, vélo. Vélo $100. Mais moto, on a évité moto cause la $700 pour les autres à côté à Goma, côté Bukavu et Kokoma Kisangani, côté territoire Aketi. Tout ce qui est bien basé dans Aketi, et là on peut penser pour un beau canabino vraiment les jeunes parce que beaucoup comment le lolo malgré tout papa bah choix qui bah jeune il faut pas t'aimer ça mbok est-ce que jeunesse Aketi vraiment jeunesse ya ba benza qu'est-ce que vous pensez pour un beau canabino? Ah moi na mboka eza moi passe na sepeli ndenge boye lelo pona kotuna moi mtuna ndambo oyo to sololi na bino mais na ebite malasi masoki bokoya soki bokoya lisusu to koyebisa bino pe to kolakisa bino ba image lelo oyo ke biso nde toza lokola lelo ki ba porter parole ya mboka na biso ya territoire Aketi pona bakoko na biso pe pona baleki na biso bazoya lobby biso nde toza ba responsable mais toza na moyeti biso to yebani te na mboka soko za na ndeko te ko sala ni soko za na mutu asimbi liboko te taneti na hôpital ngano ko na ngazao mwana mboka asisi classe na yaza docteur mais azo traîner au lieu que nous travailler na territoire na ye na hôpital munene lokola hôpital à Sodiban hôpital à l'état ya munene ou bien na Kisangani elo tala noko na ngai yo afani na ndako musala ezate azo kende pour les yemonda boy ko servir province na ye mais akokende ndenge nini moyen no ya transport izana nuti ye moko nano donc aza incapable donc voilà au sein du gouvernement congolais le transport bien ndenge ni to senga ndenge nini mais gouvernement soki tolobi ke non pour na gouvernement na biso na Kinshasa a régler ba situation ya mboka pour faciliter biso atia ba masuwa atia ba moyen de transport avion ezala moins cher pour biso to peut permettre ya kokende pour na kosala mangama minene lelo avion ezata musu ba $300 wana pour son billet direct pour koma mboka eza passe aux $300 wapi misalo zo sala na $50 pour ba futa ngo eza passe mais lelo tozo bunda na ba vélo tozo kataka bilanga na machette
Toujours ça la pêche na biso. Oh ça la ni to komi vraiment ba villageois na ebisio ce ko komi na keti territoire ozolo bana. Mais tala troisième port ya suka a keti e nini bumba okoti Kisangani na keti nde ba mindele nyoso bana ko kita soko moni ba ndako batonga. Mais lelo muto ko défendre ngazate na yebisio ndako 200 chambres. Ba dépôt ya minene ya ba 500 chambres ba 1000 chambres ba 1500 banda kwa sema mabele isape kalibire zate mituki zate ba biloko wana zate tozo bunda na vélo ngalo kwa na zao grato lekiste ndenge nazana nyonga vélo donc noko na ngai nazo yebisa yo na sala boye na sopa pona tanga nazo kaka 20 000 francs congolais. Il faut na koni. Il faut que nos 4 na bebi kuna na zamba na zoya nango. Makolo mbule zo beta ngai. Pour na ya koteka na zo tamo 20 000 francs. Mais voilà, c'est pas mauvais, ça fait partie de la vie d'une personne. Donc merci beaucoup. Donc un petit message à la fin, Mwanzimboana et puis Tokabwana. Dinyangoda menge olele mangwanga ndoto mobuye komabeke nyangoda odetie mangwanga ndoto mobuye komabeke linyangoda melanie mangwanga ndoto mobuye komabeke elobini na lingala elobi ke lokola yo yelelo la kisangai kozoma nambo ya likambo oyo pona territoire na biso ya keti pona kolobela likambo ya territoire na yo ya yo moko na ino nzembo wana eza kolakisa pona bongo lokola yo ye lelo longoli na keti oye Kishasa nzamba asungi yo okomi na mbongo okomi na mituka okomi mutu munene okomi mutu munene nde balobi lokola ngata tokutani na yo kopesa nga Mukongo te yamba ngai ke naza ndeko na yo tokoli place moko totangi place moko eza lokola grand-père nga na komi na mbongo na bosani koko na nga propre na pesi ye Mukongo nga moko nazotama ba voiture nazokende poto nazosala makambo yango balobi kopesa koko na yo Mukongo te ndozo mona nzembo na yembeli yo batu baza kolanda ngo mokili mobimba nzembo wana kokwa meimbu wakpa aikameana kokpolo meimbu wakpa aikameana kokpolo meimbu wakpa aikameana kokpolo nde balobi soso soso ya mobali ezali na nyama moko bazobenga ye na mboka na biso na lingala aza mwa fourmi moko noir azalaka na nzete ya busongo oyo yambaka bambinzo tozolia lelo nyama wana soso alingaka ye mingi me nyama wana soki aye soki babuki nzete na elanga ekwei banyama wana balandaka solo ya nzete wana me soso alingi ye mingi soso tango azolia ye amikangi maboko ameli tango akomi na mongongo asali nini afungoli manzaka akangami soso asali nini akufi nde balobi ke na munoko mboka neti na yembi wana balobi soso ameli nyama nyonso na mokili akende siko komela esiko bamelaka te aye kokufa nyama kangami na mongongo nde yango balobi ke kozalaka maboko lokola nyau te obombi manzaka lelo to vote yo lokwa to votaki mwana mboka palata aye na malamu to vote po za la porte parole na biso na kati ya Assemblée nationale lelo yo to vote akomi na mbongo akomi na mituka somi wa mapango somi mandako lelo ya kufi atiki ba biye wana pona bana nai apesi biso nyonso Mukongo batoto pesa ki evoi azui manzaka bombi lokola nyao tango asibo konzi amonani lisute ya kei yango to bengie momi soa. Voilà, merci beaucoup à vous tous. Merci à vous tous. C'était votre émission découverte de province et des tribus. Et c'est la toute première et c'est le tout premier numéro. Donc, tout fongoli porte mon tenir en tout. Numéro is ancien au Bengi Bisso. Donc, Tokokita, tout bêta masolo à province Mayo. Donc, moi, Clever Lycéen, je suis de Bazouélé. La charité, bien, on commence par soi-même. Prochainement, la province, il y a Cordon Jean-Claude Bessissa. Tokokita, on a plaisir en trouvement. Merci à mon vieux Macradops depuis la France.
boss Ridi Lindungu, boss Ridi Lindungu mon vieux, sans oublier sa femme maman José la personne de Skozali, maman José Boueta, la personne de Skozali, Emani Kanik de Paname, Djogo Langai, Carlonitou, mon vieux Hervé Saïdi, tout le monde, maman Claudine Zongola charismatique, Élisée Mboma, Bijou Mboma, la présidente de MDCC, les mamans des diasporas congolaises pour le changement, le président de Skozali, maman Rita et maman Marthe, tellement belé qu'on a vu sur votre émission découverte des tribus et des provinces. Sans oublier aussi mon boss, je sais pas, du vidéo TV. JP Diamantino, Mabanga Talo, les vieux Miraïsa, la personne de Skozali, Gabi Kita la mauvaise, la personne de Skozali. Tellement belé, vous allez belé. Donc, d'abord, cette émission continue et Bani Lelo, c'est continuer.